Shalom peuple de Dieu, shalom libota na Nzambe na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Soki bomoninga liboso na bino me bien-aimé, c'est que Nzambe mutu atindinga. Nganga zaka ka simple enveloppe o Nzambe a utilisé pour na couper sa message ainsi dit l'Éternel oyo euti et pa na Nzambe. Poete batu nyonso baza abonné na kat na chaîne oya FM Fatou TV, nganga bino tozo formé groupe de la vérité. Makambo o nzamba zo talisa, yango pindenga na zo memelango o ezali peuple de Dieu. Avant na passe message, makambo o nzamba ebi na ko talisa, e message o nzamba pesi ezali po na Congo Kinshasa, na kati ya ville ya Kinshasa, message o ezali po na ville ya Kinshasa, makambo o nzambe atalisi. Toko swa makomi na nzambe na Matthieu chapitre 26, Matthieu chapitre 26, verset 52, Natangi na kombo na Yesu. Alors Jésus lui dit, remets ton épée à sa place, car tous ceux qui prendront le paix périront par le paix. Mais bien aimé, Bible Zolo Banabiso, Jésus a ébisa qui na disciple, pambate, pwete, ba soda ba yaki pona kokanga, o ezali Jésus. Et disciple à Jésus, albimisa ki épée a kata ki na soda litoi. Et Jésus a ébisa ki e, zwa épée na yo, zongisa yango na kati na ndako nango. Pamba te mutu nyonso oya bomaka na épée, pe akufaka na épée. Mais bien aimé Jésus, pona ko longola o ezali acte o disciple asalaki pwete yeba na kokanga disciple na sima nango te na maloba oyo. Ndenge Bible lobi, Jésus Christ a zongisa ki o ezalaki litoyi. Ya soda, mes bien-aimés. Jésus-Christ a ebaki na ko songisa litoyi ya soda. Na puissance na ye ya bonzambe, azala ki pe na possibilité ya ko stoppe batu nyonso oye ba yaki na ko kangaye. Mais pwete ako kisa oye zali ba profesi, oye ba profete ba ebaki na ko profetize e atika ki mokano na nzambe ko kisa manakati na bon moyi na ye. Mais bien-aimés, Jésus-Christ a sa très puissant. Azala ki na possibilité a ko stoppe o ezali ba soda wana pe ko stoppe makambo nyonso wana te e koma na bon moyi na ye. Mais atika ki nyonso e ko kisa manakati na bon moyi na ye. Pwete makambo oyo ba sakoli ba lobaki nyonso e ko kisa manakombo na nzambe na kati na bon moyi na ye. Mais bien aimé, Jésus-Christ a so pe kisa biso butu tongo po kwa to tika o ezali vengeance. Pwete vengeance ezali ya ye moko nzambe. Oroki ozala ba sali yo mabe. Me bien aimé, Jésus alobi na ngana ye bisayo, tika ye moko ako venger. Me bien aimé, vengeance ya nzambe le kaka makasi. Oko zala ba bwake yo malade, ko se venger te. Tika nzambe ye moko a venger yo, na ta o ya lingi me bien aimé, nzambe ako venger yo. Pwete Bible lobi na biso, mutu nyonso o akoboma na mupanga, yepe bakoboma ye na mupanga. Yo mesana ko lia misuni ya batu. Butu butu. Olingi ko lala te ko lia ka misuni ya batu butu butu. Sorceleri ko kenaka ko loka bandeko na yo. Ko loko izali baninga na yo. Pwete ba progrese te. Ko bwake la kabatu ba malade. Yebake mupanga o yo zo bomela. Yango pende bakobomela o nango. Elobi Yahweh. Avant la passion message, na kubonde le pa na nzambe, pwete na loba selon gaite, me selon moni mou santo na nzambe. Père éternel, na pesio merci, na pambole opo na bola mouna. Yawe nga inde nani pwete opo na nga ota di sangwe zani ma bomba mi o. Soki eza po na ngolo na yote. Kase lo kolon ko senga na yo bobele, protection divine na oli kolon na nga, na fwaye na nga pe na batu nyon so bazo lande zani message o. Père éternel, lion de régner. Tika etenga na kita na finga mana chola makasi kombo na yonde ezwa lokumu po yondo zo tali so ezali makambo o zambe na ngai. Nanga moko na kokoka te kolo. Kolo bana yebite éternel Dieu. Molobi malamu ezali lobelo ezali peuple na yo bazwa quelque chose ko te pai na yo. Na fuka misi force nyonso ezali diabolique ko luka ko se soulever po ni atakenga ekuta na presence na yo. L'esprit de vérité ya kafanda na kati na nga po na loba ndenge oyebi na kotalisa. Saint-Esprit de Dieu zwa contrôle ya corps ampe esprit na nga na commission na pambolo nde na lobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Mais bien aimé, nzambe a pesi message pour la ville à Kinshasa. Na sala ki a kolala na zozwa oye sali vision. Et na kati na vision, na telemaki na porte na biso.
na moni groupe ba bato ebele bazoya na kati na groupe ba bato wana na moni yaya moko a quartier na biso ayebi na kotika biso mikolo na moni na kati na groupe wana azali susu na bon monte ayebi deja na kokufa etango na moni na komisi kokolobanga lobi a koma moto yayo auti kokufa mikolo azali susu na bon monte me na moni na kati ya groupe ba bato wana nanu na yebi te ke bato wana ya zotambola na bango bango pe baza ya kokufa. Et à ebina kolobananga lobi biso nyonso tozali susu na bomo itena batu oyo bazali awa et eza ordre o epesami tango sokwa zo loba bonga bi ayokinga makambu ona lobi me yazala ki musika nga pe musika komanga la lobi koto yo ye place za kuna ayoki me azo tambola kaka zo kende ngasko na bantango na yoki apesinga réponse wana lobi batu nyonso moninga na bango awa biso nyonso toza batu kukufa mutu oya bomo ya zali arate na batu nyonso moni awa tozo keneza ordre oyo epesami tango alobi bongo nga mama na bandi ko pamele au nom de Jésus Christ de Nazareth oza mutu kukufa oza na droit ya kosolola nanga te tango siko na pamele bongo au nom de Jésus Christ de Nazareth oza mutu kukufa oza na droit ya kosolola nanga te mais bien aimé à répondre nga alobi na nga alobi nga na yena nzela na ote nazo tambola na nzela na nga po eza ordre Jésus Christ oyo zo pamela nga na kombo na ye apesi biso meeting ke tozonga toya kovenger bato nyonso basalaki biso mabe me bien aimé tokomi neti nazo diskute na ye na kati na bomoi nga alobi nga kodiskute na yo te na chasse yo na kombo ya Jésus Christ de Nazareth e ye alobi na nga alobi kombo oyo zo pamela nga lango Jésus Christ ye mutu apesi biso ordre toya kovenger oyo ezali liwa na biso e na kati na vision tango namonaki bongo mbala moko na bimi ezalaki vision nga lobi seigneur oyo vision nini na bondeli me bien aimé toute la journée nazalaki na attitude ya priere nazo chasse nazo bondela e après tango naye kofanda na suivi vision te na bo moto normal boy nazo nzamba fungoli nga mato ya molimo akomi koloba na ngai ke makambo oyo na talisio ezali makambo ezo ya na kati ya ville ya Kinshasa bato oyo moni na kati na vision oyo na talisio ba ye vengeance pote ba kati bo moni na bango ba ye vengeance na kati ya ville ya Kinshasa e ba morsi bit e kozala na kati ya ville ya Kinshasa bato ba kokufa ebele na kati ya ville ya Kinshasa mutu nyonso aza na makila ya mutu na maboko na ye akokufa mutu nyonso oyo ayebi ki abomaki mutu aza na makila la maboko na ye akolanda oyo ezali mutu wana po ete jugement etelemi na kati ya ville ya Kinshasa me bien aimé tango nayoki bongo nazongi na bomoto na nga lobi seigneur nazoyoka na matoi na ngo zoloba na nga eza vision te me nayoki molimo na nzambe ebandi koloba na ngai me bien aimé tango nasilisi yango naye kopase oyo ezali message oyo ainsi parle l'éternel des armées ville ya Kinshasa yoka ezali message oyo batu nyonso baza na kati ya ville ya Kinshasa boyoko ezali message o nzamba yebi na kopesa yo yo yebi oboma batu na kati ya ville ya Kinshasa yebaki vengeance ya nzambe etelemi mpona kovenger batu nyonso oyo bayebaki na koboma batu na kati na ville ya Kinshasa soko yebi ke makila ya mutu ezala maboko na yo me bien aimé tango yango oluki elongi ya nzambe na kati na bomoi na yo po ete na kati na vision na moni ba kufi ba telemi na kati ya ville ya Kinshasa e bazo loba ete bazo kende kovenger batu nyonso oyo babomaki bango me bien aimé tozo kende na ba décembre na temps ya ba fête e ba kufi kotelema makasi na kati ya ville ya Kinshasa ba mort subite kozala makasi na kati ya ville ya Kinshasa ba accident kozala makasi na kati ya ville ya Kinshasa esengeli na bino botelema na mabondeli botelema na titi da priere mutu nyonso oyo ayebaki na koboma mutu maboko na ye ezali na makila tango yango oyo oyoki message oyo luka oyo ezali elongi na nzambe na kati na bomoi na yo po ete nzambe ye moko na bonzambe na ye atelema ndenge atelemaki na nzela ya disciple oyo tango disciple oyo akataki mutu litoi na mopanga e Jésus Christ ayaki abambaki litoi wana mpona koepargner oyo ezali disciple mopanga eyeela ye te na nsima me bien aimé telema na mabondeli
tellement d'attitude à prière. Soko yebi ke ma boko no eza na makila, tango yango yo, luka pardon, luka bolimbi si e pa na nzambe. Pe luka libota oyo salaki mabe, oyeba na kosenga o ezali pardon. Pamba te na moni ba kufi ba telemi na katia vila Kinshasa pona ko sala o ezali trouble. Bozo bunda na batu oyo bazana bon moite. Na katia vila Kinshasa na moni o ezali ba mort ba telemi na maloba ete za Jésus Christ nde moto atindi bango po ba venger o ezali liwana bango. Ainsi parle l'Éternel des armées. Ezali message o nzambe ayebi na kotali sa. E yango nga pe na memeli yango o ezali peuple de Dieu. Tika ete nzambe apambola bino na kombo na Yesu Masia. Nde na lobi. Amen.